Ah, vous allez voir, on est dans le bel bino. Il y a le mingi ezalité, tout bien kobarisa mingi ezalité. L'homme prie d'envoie le mal de loin. Les 15 na les 30 c'est mon réglera par rapport à la spiritualité, ne va content aussi na ganaye, ne va ndako bimara na basi musuti parce que bimara na ye. L'homme prie d'envoie le mal de loin. C'est Maria Vanessa. Maria Vanessa Zaleni. Si vous avez la race des maisons. Si vous représentez la maison, les Lilith va bien Maria Vanessa. Ndenge zo va bien Ubi Subian. Na on a kendagi na monde wana na zoke logo. Te pona monde ba demo, le logo to zo rakune zate. Oka yo zana yonga ba demo ba kozonga sela yo. L'homme prie d'envoie le mal de loin. Na monde wana ena kendaki na umelaki na umeli na zalaki na première rue na yaki ko luka délivrance na ki na première rue ti na 13e rue na monaki na église ya malonga te pour église première rue na limité première rue ti na limité première rue ya limité ti na 13e rue église za on est église c'est belle mais ba na première rue na tangi ti na 13e rue na monaki na pasteur ya malonga to ko sanga délivrance pour ena zo kende na kuta na ya e pa na bango na moni présence ya yemo ko obisuyan oboyo na kombo ya lile ça se le bien a ozo ya kutu ba dora kanga yo to zo ko l'homme prie d'envoie le mal de loin. L'esprit oya boakawana et boyo ka barene kajaka. Race les ali maison. Bate belé bazo bate mutalbi race. Azo benga ba démon. L'homme prie d'envoie le mal de loin. Tolier bango. Bosé belé partout dans le monde, Bozo Landazoé, Matoko, le sénateur à vie de la presse, Mbote Nabino sont partout, Bozomi partout dans le monde, Bandek Balandi, Tolobe la vie. Voilà les lots Naza Nande Kwaza Pembe Atomeka Kosola sur la spiritualité de Zolobe la vie. Alors, Mbote na ONG Tabita Lisungi, ONG Tabita Lisungi, mère Moko Kakavandi sa ONG Aidaka Batu, mère Kakunonga, Bambote na yo. Pourquoi pas na yemoko Pinocé Agostino mon vieux Pinocé Agostino Masusa papa social bambote na ya kuku et chante moi kadi kimbanseke bambote na ya ngona merci na papi Gento Lobe la vie mon vieux mon encadreur de tous les temps voilà ndeko boni santé vraiment qui mena ngolia nzambe papa journaliste moni boye ezanika obangisa ngaya tina zo bangisa komo na ngai ezali fumu kabula kase komo na ngai ezali fumu kabula kase ba tunya surtout na minute na komi chef coutumier par rapport to robeta les solo pour un azalaki na monde ya monde magie na zali na komo ya maître Ousmane Fatai mais na zasu na monde na tina komi na na coutume to robeta les solo na minute o bazo benga nga fumu kabula kase. OK, fumu kabula kase toza na eto ko solo la masolo na biso ya spiritualité. Alors bon contacter JLMK Market Fritz JLMK Market Fritz les agences ozo sunga so ozana biloko tinda vraiment ozana Europe ozana poso tinda ba biloko non Afrique awa contacter JLMK Market Fritz donc contact na bango ezalu 06 24 02 0063 06 24 02 0063 nde okosolola na bango. Alors maître tout solo la norme solo ya spiritualité na éviter genre spiritualité ça parce que marambo lobby yondeka ko expliquer bisongo oui ndenge na gutaki na monde ya magie ba tutu balanda ngai comme ça la ndenga na Afrique lengi ndenge na pesa ki bango message na yepe partout na zote les ba chaîne tout na zo pesa message ba tutu bango contacter na monde ya magie on na na comme maître Ousmane Fatai na za sous maître Ousmane Fatai été na minute on a comme chef fumu kabula kase différence c'est la gagner pour na za la na DS oboyo na comme ya Marie Jeanne Bololi za la sirène to za la na banda ko coucher pendant na to za la na do ko coucher na mais na banda ko régler pendant 5 ans na masoko na régler pendant 5 ans dans ma soko les 15 na les 30 c'est mon régler par rapport à la spiritualité ne va contact aussi na ganaye na banda ko bimara na basi musuti parce que mo bimara na ye mais ayako comme ça comme na terme ko na zaiba problème ba kanga na niveau ya l'état to comme na parquet comme makamna kita prison na bengi bango ba oh makamto o sala o eza niveau na biso to bengi lo mama na biso place ya ko la sanga o demo o yoka na comme Maria Vanessa ye mutunde apesa kinga collaboration à travers Marie Jeanne Bololi apesa nga collaboration Maria Vanessa
oboyo ka Maria Valence azalini oboyo so zo ko ba race des maisons so mutu représenter la maison les Lilith ba benga ke Maria Valence ndenge zo ba benga ke Ubisu bien na bakam ona kendaki na monde wana na zo ke loko te pona monde ba démon eloko to zo rakune zate oka yo za na yonga ba démon ba kozongusela yo par rapport à ndenge ni biso na ndenge spiritualité bo photo zo na kinkulu ba koko na biso ba kinkulu na biso ba esprit to ba ancêtre ba soki to sengi pa na bango to zo eloko sans sacrifice. Mais dans le monde, il y a des gens qui ont fait ça sacrifice, il y a ngombe, mais il y a des cinéma qui là, il y a pas de beaucoup. Dans le monde, on a l'esprit, il y a des collaboration, l'esprit au biso to yebite. Bon, on va faire dans l'enfer, baza unique ma bloqué pour nous amener le moyen de bien bon ça te photo sur na kinkulu na coutume tout ça makambo et dans la coutume peut kende liboso ya ngomoni la plupart au monde homosexuel mokile bébé pour na nini magie de yena mokile o ende eko dominer makambo ebele a na ndenga spiritualité ceux qui kinkulu ezali au monde a chef pour continuer biso président de la république à sala ki accident abenga ni magistrat abenga ba chef coutumier bazala ki ba sala ki prière pour coutume mabele il y a des coutumes na biso photo zo na ki ancêtre ba ancêtre biso pesa biso lo mo ezali mala na monde wana ena kenda ki na umela ki na umeli na zana ki na première rue na yaki ko luka délivrance na ki na première rue ti na 13e rue na mona ki na église malonga te pour église première rue na limité première rue ti na limité première rue ya limité ti na 13e rue église za on est église za belle mais ba na première rue na tangi ti na 13e rue na mona na pasteur malonga to ko sa nga délivrance pour ena zo kende na kuta na ya e pa na bango na moni présence ya yemoko obisuyan oboyoka na kombo ya lile ça zulu bien a ozo ya kutu ba dora kanga yo to zo komande ngai na bipona nini nga ba fina ngai bebe ko mo ko senga nga ba to ba na pesi yo ba to nsusu ba kufi mais comme na papa famille nga ba to ba kufa bona linga yete na yaki ko zo initiation na ba chef coutumier na village oyo ka kinzamvo et ba pesi nga na Congo central za mutu nga za mutu ba Congo nga na za mutu ba Congo na zo initiation na set chef coutumier na kati kuna boyo ka na village kinzamvo et ba chef coutumier ba pato ba mbyoka ebele ba yaki ba pesi nga pouvoir ancestral ba louose ba yaki ebele ba pouvoir ancestral ba pesi nga na 23h basale cérémonie ba ko singa na nzungu ba tobeti mbunda na village invocation ba ko singa na nzungu ba bimisinga ba katinga contact na ba démon ona zalaki na bango ba pesinga pouvoir ancestral ba pesinga pouvoir ancestral ba ko pesanga lunga mwana ya nango boezate ezali bende moko boezala ba tozwa ngo na mai ba ko pesanga lunga ba pesinga pouvoir sur ancestral dans ancestral na za permis ko salisa mutili kamnyo surtout au état spiritualité aux solution mais la magie ba lobi ya pas de bénéfice à sacrifice et la peine la Bible il y a pas de bénéfice à sacrifice nga e souvent ça la nga passe ba chrétien na tela rabango et ça ba pasteur belé ba sala ra miracle na kombo ya Jésus Christ ya pamba est-ce que raro yo ka pasteur a sali na miracle na kombo Jésus Christ Nazareth ba lo ba Jésus Christ ya pamba pona na spiritualité na monde obiso to utaka Jésus Christ azala ki Jésus Christ oyo in Nazareth azali oyo akufelaki masumu ya ba chrétien mais ce que aussi Jésus ya pamba na spiritualité to zalaki na Jésus antique Christ mo paretaka na seti mutu ba benga na kombo ya serginios na kati ya monde auto utaki na yako comprendre que yamo na ki passer ko so mutu te pa ko so mutu azana na esprit mabe alobi au nom de Jésus démon na ki ni mo ni pasteur aza puissant i pasteur azo sala miracle azo mi sama ko azo sala bo eza biloko o utaka na monde pasteur so asamele mutu au nom de Jésus Christ Nazareth esprit ko ki mais so le nom de Jésus Jésus apparaît la quantité Christ a yara fandi na ye des moments comme qui mara yo za likolo za général moninga ba mbolombo ba tumo ba sana sena yo général yo za dossier moko est-ce que montene asa kokoka soko yo pesi le bengo akokende mbala moko na monde ne pesa la kindengo yo monde ba pasteur ebele ba so ba zu ba pouvoir na nzela moko ya malamu te na nzela moko ya molele donc ba pasteur si to landeli bien bazo délivrer ba tout si ba lobi au nom de Jésus et ça Jésus Christ de Nazareth et ça Jésus ya Elima Jésus o azara na seti mutu benga kena komba Serginios antichrist azala na seti mutu poka na wuti na monde na tangi bele poko kona bisa zala ki représenter ya Rose Croix représenter ya Rose kona niveau ya Congo central kuna na ba biso na bataba parce que au monde nozana no représenter pour la tangi spiritualité na âge ya 12 ans na bandaki spiritualité na âge ya 12 ans na 1999 edingo yako bunda na catch na stade na biso kuna place on a na banda déjà ko loka kiss edingo so bunda na banda mi Jacqueline ba madokotolo edingo yako bunda sko catch to zabiso pe to biso kiss e wutina na kapu grand maître o ale ko muta le kaka na kapu mo bimazala ki te se maître Sandoum Aga Amadou Samara
wa bazaki ba père biso to zala na sima to tela ba père bazo bundo zo sala bazo pesa ba baki c'était que biso to kola parce que c'est zala ki biso to zo ki c'est to zo initiation na facilité biso to zo ki initiation o était allé kaka mi to zo ki initiation ba maji makamore muki ba mero to so bilo mu muki ba ki sa basi ba ki se bitumba mais acte ye ko tanga siko to ye ko tanga po ba tebele la poto le ba abino ba mettre na tanga monto zala ki bino ba mettre spirituel tani bo zala na ngo bele bo tanga la spiritualité. Na spiritualité au sein de contact avec des moments mais des moments azana ba camarade ne ba ko la prise me ba mi a relaxo ba camarade na ye a relaxa o grandeur na ye spiritualité yo mo comprendre que on a sali ma to sali relation mais yo no ba relation ngapna na ba relation so to sangani to sangis ba relation to ko me belete to ko me bele mais na monde diabolique on linga iso ko kene tipo makamnyo so tu na mona kuna ezai makammo za la diabolique na boye ko ko ta suna monde po ba seka nga ba sacrifice ya bato mais na coutume mutu ko zo loko tu na facilité ma na coutume retu d'affection c'est le côté Tokoma wana to meka un peu non ko décortiquer obaki obandaka ko régler sikoyo tant obandaka ko régler wana obandaka ko bénéficier na nini pokoma na niveau wana oui na mokili soko bali sirène ba ko pesa ba condition ebele soki akolobela okolinga moi cité ya mokili na bino akolobela ki était soko lingi soko ça pas linga moi so banda ko régler na masoko les 15 on régler sur les 30. Alors le besoin condition so linga no moi o linga basi mais o koma so homosexuel zo mo ba ba zo linga na e basi na basi so ezali a condition utina obi subia o yoka ka Lilith Maria Valence o ba yembela ezali le no Maria zo papa we mayimba bespe o ya bwa kawana yebo yoka ba reine kajaka race les ali maison ba tebele ba so ba tia mutalbi race azo benga ba démon race la o ka te David abeta race la benga indusa ka abenga ka epona ni abengi indusa ka po ezali maison ya Lilith e ba Marie Jeanne bolele ba uti na maison ya Lilith bo biso ne to zanga na zali na connaissance na tangi Marie Jeanne na fandi na ye na umeli na ye mais na o comprendre la spiritualité qui ba biloko o po démon azana eloko ko pesa ote mais so na coutume eloko ko zona facilité démon o yo zana ngo yanga ko zongsta souvent mona ba te beli ba sai sa makamu na ndenga ki ya spiritualité na ndenga ki ya magie ko to utaki so sai makamu munga bu Ozube Baretu, ou bien c'est les camours estimés. Le que c'est la vérification spirituelle, bah ça là on en a l'icasa. Mais le monde de la vérification spirituelle, c'est la carte. Bah le vélo ni que tinda no poste no prendre no ba ko sur le cas ba demo ba tali ka ke ah tina minito muto azali ke permis aya na monde na biso. Yango na ba ndimi demande na yo. Mais na carte spiritualité, bah ça là na vérification spirituelle, ba ndimi demande te. Mais bah ça les vérification spirituelle ezani bazo tala ke est-ce que oza capable de kozelo kozoluka. Ponde ke tozabu yo na vina oza na mbongo nzamba chila kiyo. Tatu na vina koza na nzamba chila koza na $1 million. Ngala vina nzamba chila nga $100,000. Mais quand tu as salé déjà $80,000, yo tu as salé déjà $100,000. Yo ko luka makambo. Eko yo ko luka makambo na ena osala vérification spirituelle na likasa na hôtel sikombongo oyo tikali na na vie no mais soko yo ko luka mbongo au délai $1 million on nzamba chela ke seko makambo ko sala mo simba ezati yango zo mona ebele ba mettre ebele spiritualité ba na connaissance on a te bazon ndima ko sala ba charge ba kuma ba so solution ezati solution yango zo mona spiritualité likasa ezali pratique ba auto tang sanga yango de calamité pour le monde obiso to zalaki na connaissance wana te yango na lobeli na ko pesa ne message na chaîne oyo ngana zali fumu kabula kase ngai fumu kabula kase na salaka makamu nyonso oyo tele spiritualité ngai retour d'affection na ko pesa yo yango yo zana poser ya code ya na ko pesa yo yango biso biloko pesa na sans condition a condition ezala na ngo kaka nini ke soko zue loko foko luka ko kanisa la famille na yo to kanisa bandeko na o zana ngo peme o pesa na ba ofele na to pe ba bona o ko kende liboso biso na coutume nyonso okozwa na facile mais na monde ba démon ba tebele ba soufa ba mona ki makambo mingi ya mabe ko ba démon ba pesa ka mutu eloko te siko lobaki lo moko ba sacrifice mais to mona ki na tango akala ba ancêtre na biso na kala ba koko ya kala ezalaka ke il faut ko sala ba sacrifice ya bantaba ya banyama pour que nzambe a exaucer ba prière na bango alors pourquoi le comment ba sacrifice ya banyama comment que lobi ba famille ba to ba kufa
Oui, Satan ye to pe diable ye ayeka koyiba o nzamba chaki. Na monde wana okopesa ntaba metabe ko bongo na muntu. Na coutume yango balobi coutume okobala mwasi so afoke no bala mwasi ko landana coutume na bongo. C'est la coutume okolobi biso to basoma kangulu bango basoma kantaba te. C'est okosoma okopesa ngulu somela biloko musu zela ba coutume so okolobi okosoma ntaba. Yango eloko sala makaselo étoile ya muntu. Mais na coutume okokata ntaba et rozala makila ya muntu te. Mais na demo soko kati ntaba eza ofongoli lien ya s'accélérer na kati. Oyo po batu ba kufaka pona nini opesi déjà esprit wana sentiment ya makila. Yango zomona ebele bazosalisa makambo bazozoba solution te pe ebele basalisa makambo bakomi koti sina ba problème pona nini ke bakeluka eloko oyo bazalaki na connaissance na yango te eloko te pe oxesa eloko na maître to pe oyo spiritualité faut comprendre nanu ke spiritualité na zosa les alina nini po magie oyo kakaza biloko mindele magie za biloko na biso te biso faut to benga ka bafumu kimbangu to benga ka mama ki pravita to benga ka balimba kankosto to benga ka bambengo faut to benga ka ba ancêtre batata onda faut to benga ka nkulu ndeba ya bapesa au makambo jamais mwana ntima kufite aza esprit te azali mutu normal faut akufa bongo koma ko commander bongo ko bila musa so esprit ya mwana ntima ko ya mais mutu so kufite okubenga eta ko yate na ngona spiritualité batebele ba yebi connaissance wana penza te ba mususu bazo keneka na magie po magie okotanga facile pe ko bima maître spirituel facile na magie démonstration ezalaka première porte ya ba maître spirituel po na nini démonstration na bengo première porte ya ba maître spirituel Satan akolakisa yo ke osala démonstration ça la promotion pour attirer les bateaux mais na coutume ezali démonstration ezali musala te démonstration ya coutume ezali ke mutu oya lokile kamba contacter yo na problème oya zano pese guérison yango nde spiritualité siko ya coutume elobi neti ba jeune au mona jeune ba pe ba mituka ba car ba nini wana so rasa promotion ya nini ya démon ngo tsoloba wana ezali nango ko te joie soko teli tous les maîtres spirituels o basali sama makambo to pe o bazala makambo o mona ka vina bango ba umela ate ba kufa bakoma ba koko te po ani bakoma ba koko te eloko sala ka ndengwana bazala ko te joie. Est-ce que bana ba maître spiritualité o boyamba to pe o mona ka est-ce mona ba maître spiritualité o bakoma ba koko basala ba magie sauter les générations bango to baso kufa pona nini ezali pour des choses à monde biso être comme maître spirituel to sinaka ba pacte na diable to sinaka pas esprit est aussi ne pacte na ye demande na akomemango pas Satan Lucifer ye moko Satan Lucifer ba to bele ba benga reza ange de la lumière Satan za ange de la lumière te Satan salami na monto osomoni monto pele mundu wana ndenge zalaka ko vapeur wana yango nde nzamba attirer la kasa ya la Satan yango na Satan paraîtra na forme ya mundu batebele bayeba mais ça aza na sexe te so ozi na monto utaki na oto zalaka na Satan babenge empereur Belzébuth babenge prince ya bademo oyo kaka bon o batia na France o croque batia na France babenga ngoni Astaroth azali le grand dick o batia croque wana batia ngo na kati ya France mutunyo surtout aza na posa contacter nga to pe aza na ba problème no surtout tele spiritualité numéro ya contact ezali kaka plus 243 89 56 59 981 plus 243 89 56 59 981 numéro na contact ya wana donc ba problème tout les autres déranger bien la spiritualité boza la décité so ba contacter ngai bozo ba solution makambo surtout est la spiritualité pour la nini et la sa grande biso to sana liopa est-ce que coq ako lia liopa ako kokate mais pour la spiritualité ce coq asa élevé mais liopa suko azali na se mais ce que on comprend le liopa au côté na profondeur liopa relia kokira rapide mais faut oyeba yango yango mona ka le mwanda nsemi suko tali azala na lion pe mais pour ayebi connaissance wana pour azali mutu ekinkolo. Ok, alors toko tasiko na mozindo pena ya ndingo lobi bokoko. So tant mutazo ko utiliser bokoko, souvent zala to banga ba bokoko na ndenge to yoka na bokoko biloko na soki belisaka maboma surtout bino bato ya Congo central kuna ba courte joie, bato ba bela maboma mingi. Siko déjà eloko wana ebima na kashimo ya fou. Voilà ce que bani. Papa courte joie zalaki mundela zalaki mutu mundu te papa courte joie bango fanda na nsioni ponga na zona enseignement na papa courte joie afana koma na chef coutumier nga ko fanda ti na nsioni na fanda na courte joie ava akufa enseignant ki biso courte joie ezona ngote ke ya zalaki ko sala ba kisi na ye abanda ko sala ba biloko na ye banzete pa mo sala su ba kisi banzete ya ezoki ne poto
abana ko za banzeta zo utiliser ki ndaka poto bazo sala ba kisi obilo ba médicament nanzo to parce que biloko na to ezali biloko ezali na kati ya kuti mais ye asaela ngo ake abimise biloko po bino ya zo zombongo na ye azalaki na ye na domaine spiritualité obilo kazete courte joie ndenge za na courte joie azalaki muto makambo et azalaki même muto spiritualité te azalaki na domaine ya makambo na ya banzete azalaki ne basé na banzete mais bato ebele nde bayebaki connaissance wana te biso ebele tokendaki koluka courte joie tokendaki koluka makambo ya courte joie fani biso expliquer biso coutume ou biso toana ngo tozo négliger mais bien a bénéficier à ce que bambongo akendaki liboso parce que pour nani akendaki na nsioni kuna mettre moko loba est que courte joie bino na Congo central bobengana parce que qui se bando pesa batu bando boma batu ando comme ça to maboma alors na Congo central bo solo la kina ba ancêtre te bo bibo bengana e bino mo bando travail makambo parce que bino bo ba ni makambo ya bino kuna muto akufa te muto bela mutu te so yo contredire ngo comme ozalaki na témoignage mettre ngo alobaki ndengwana ozana témoignage place no ba bengana ke courte joie koyoka ezali komona te ngai afandaki na soni avant courte joie kufa tofandaka na po ngai soki avant comme na soni biso tozalaki na mboka oyo yokaka mpato biso toyebi courte joie très bien avant kufa spiritualité ezali ya koyoka te spiritualité ezali nde ya kofanda o mutu ayebi connaissance wana mutu mbengo azali na Congo central afandaka na matadi na se ya pona so courte joie asala makambo kuna so ndenga abeta ba transport ko mbengo akolia ete elle va mettre spiritualité ne faut pas courte joie c'est du mensonge bako sabino tingai na loba rebelle te mais na yebi onga nazali to pe na yebi connaissance onga nazali na TV pe na banga na mettre mako to otale spiritualité po na yebi onga nazali donc loba ba mettre ba otala yo boye ba te no surtout ba o ba yebi ko contredire ma loba oyo ba mono pena ke si beaucoup tani netika ba sala wa ba fina wa mbala moko question no répondre na ngote ndenge balobara ke no bilu bokoko ebelisaka mutu bokoko comme ça boy so comment est-ce que oko faire comprendre batu ke bokoko eza wana batu bakanisa raté bokoko ebelisaka mutu te mutu abelaka mutu par rapport ya dose eloko o bapesi par rapport à niveau bokoko ezali denzela tosana bokoko ndenge ya banzete tosape na bokoko na ndenge ya spiritualité parce que bokoko oyo ebelisaka batu mutu batu bayoka ezalaka nde banzete nde omonaka mundele asali kisi akosalela ngo na banzete na biso ekutaka na Congo central awa na mboka na biso siko soko zwi kinini omelango 3 fois okolemba mais soko melango moko komona mwa chance mais zape ndenge mo banzete bakosalela kisi soko melango ebele omona ekobuka o rapide mais soko bozo melango babite na tongo mela kopo ndambo na midi pe mela kopo ndambo kesusu na poko mele kopo nda ozo respecter ba principe mais ça yo mo pesi mutu bongo ke salaka boy par exemple nzete o chaka ngona mutu airboy soko mutu tango asali ndenge yo ebisi a craquer so wana so eza mutu moko landini ko yango na lobeli yo spiritualité ezali na bato o batangi efandi na bato o batangi te connaissance ezali na mutu o atangi o ayebi yango mais oyo yebi no connaissance wana te mo sala no yango ezali te zande pona biso nde totangi to yebi connaissance wana mutu mususu ayoka balisola mona ka bato basala ngai pa ki asali abimi makame ipa ko bima mettre spiritualité ko mo sala boko mais o bato basala ba dose o bachaka bobo po mutu azongo mo ayeba yango ezali ko lekisa yango spiritualité ezali na pona bato o batangi ezali ndengwana sikoyo spécialité na yo ndenge vandi boy elo nini ko talisa bato ezake so pesi mutu swati mutu aye makambo za normal ezani presque ngai makambo nyonso bebele na spiritualité na salaka na kotanga kama ndambo pona mata et mutu azana posa retour d'affection na salaka ya basi en général bolingo na salaka bolingo yo ozana posa mwasi moko krakaka mwasi wana alingaka yo te ozana posa nini ke ba selo blocage boko mabozo boko obimaka na mwasi na kosala pe mwasi ozana posa mobali moko kraka mobali akipaka yo te ozana posa mobali wana basi mobali akima ozana posa mobali azonga e mwasi mobile akima ozana posa zonga e mwasi ndenge ozawana ozana posa ya succès attirance ya mibali to salaka yango e bankodia to pesaka bankodia bakinzo ke lolendo to pesaka batebele na magie balobaka porte-monnaie magie mais porte-monnaie magie existe raté
existera te multiplication pe mbongo ezalaka te porte-monnaie ezalaka te biso na monde tozalaki na carnet bleu du bonheur o moto azoluka bonheur opesa ye bonheur mais ezalaka ba sacrifice ata ozwi yango makila bato bakokufa mais so ozwi porte-monnaie magique ezalaka porte-monnaie oyo ezalaka na bamaître na grade uniquement na temple na bango baza uniquement mpona kobisala bakambo babimisa mbongo me bakopesa oyo yango te mpo yo oza magicien te yo eke oyo koluka likambo ozali moto oyo koluka likambo fo bapesa yo carnet bleu du bonheur mais carnet de bleu du bonheur connaissance pe bato ebele bayebaki na bango yango te mais ata ozwi yango me okobela na opeka liboma mpona nini mbongo rsp azopesa yango yeba na suka nango bato bakokufa so bato bakufi te ekofrape yo moko mais na coutume ozozwa nkodia tozozwa nkinzuki ya lolendo ezali nango poto eloko moko ezali nkinzuki ya lolendo ezali eloko moko boye ezalaka na nzungu boye ezalaka kalebasi momoni ndenge eza bo siko kalebasi moko ya monene ezalaka uniquement soki ndenge ezali bo oliseke siko kinzo ezalaka monene bo kalebasi wana na ntango mpe ya kala omona bakoko bangomelaka yango mai mpona ntango wana bakoko ezalaki te kinzo wana okozwa yango ozwi likasi okomi nkombo na yo osengi na bankulu babandi soki oza na posa mbongo ebimaka mbongo ebandi kobima yo soki oza na commerce mafuta na yo otekaka mafuta soki otyeka kinzo wana pembeni okotyaka bidon moko ya 1 litre okei na yo obimi na 30 minutes ube 1 heure tozongo mo mafuta etondi plein na kati ya place otyelaki ka molangi moko mafuta ekobimbala moko ebele wana esemisi mpe so oza na mbongo na kinzo batyaka mbongo ndambo ya pays to mpe ya mboka oyo oza nango okinzo koyela wana bakoko na bino bakotikila kinzo aya kotyango wana na pembeni ono ozwika mbongo ya biye ya mboka na bino otye aya kotya na monta oyo okosengaki mpe bakoko na bino omona mbongo ne ekomimbala wana so ezobenda mbongo no te nzambe atya o te okoma na ona vite po sila mbango te ezobenda mbongo wana te ezali mbongo nde ewuti na bakoko na bino omonaki na ntango akala kolota ndoto bomama na bino aye azolobela ye ozosufri nini nazoya kopesa yo mbongo na sa ndoto abilo kende place boye na matiti boye komona mbongo ye mpo leki yo mama kozwi mbongo imaka mama alobelenga na neglijaki ndoto te nazwi mbongo okolala na mbetu bolamuki mama na bino abitala na sa kurso tala bomoni mama kozwi mbongo ezaleki nkulu mais pa bademo okopesa mbongo bamultiplie yango pour le monde il n'y a pas de bénéfice à sacrifice. Donc on a bien dit oche. On a formation oche. Voilà. Merci Nabino Sobozolanda. Tout landa non spectacle on a mettre prêt aux Masima to chiter na émission L'homme pris d'envoi le mal de loin. Oyo ezali ancêtre oyo tobengaka mingi oyo nabengaka fomu kabulaka sei samba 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 kabulaka sei kabulaka sei samba kabulaka sei samba samba kabulaka sei samba kabulaka sei kisimika ntoto kisimika maza kisimika mopepe kisimika tia wiza samba kabula kase samba kabula kase wiba nkaka bino wiza bino buwa mwana bino wiza samba kabula kase samba kabula kase kabula kase samba kabula kase samba kabula kase samba kabula kase samba kabula kase kabula kasei samba kabula kasei samba bino wiza mkulu bino wiza samba kabula kasei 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 samba kabula kasei
awa ezali bamokolo ndenge nalobeli bino ya koloba mingi ezali te to mpe ya kobakisa mingi ezali te biso tosengana na kaka Kabula Kassé oyo babengi Samba ye nde ayandelaka bato ye nde apesaka bato solution na makambo nyonso to etali spiritualité soki nabengi bankulu oyo ezali nango kaka rituel etaki na ye naza na makambo moko ya mike nasali to mpe naleki na émission temple monene ezali na village kuna soko contacter komona kaka temple na nga makambo esalamaka kuna oyo ezali kaka tozolokalize kaka eloko moke tobengi chef Kabula Kassé ye azali awa azorepresente awa bino moko bozomona ya mingi koloba te ndenge nalobaki ka numero na contact ezali kaka plus 243 89 56 59 981 ya mingi ya koloba ezali te to mpe ya mingi ya kobakisa ezali te biso tosalaka kaka eloko ya moke oyo moto amona grandeur na biso ya spiritualité. Merci. L'homme prudent voit le mal de loin. Voilà, tout ce qu'on a spectacle au maître sali, maître spectacle on a examiné. Au salut on a bien en commun. Spectacle on a sali ezali nango kaka localisation kana localiser ke bancêtre pe bancêtre e ozo localiser bango bayaka na Fox o bango bayaka nango so ya na Fox bayaka même na Fox ya moto. Pour moto bakocha place ya moto ezali te mais okofana na place ya mai okozala no bien place moto ezali pe place soleil ezali okokate ozika pa ezali ndenge wana moto nyonso to aza na posa contacter nga to pe azala na ba problème nyonso to etali spiritualité numéro na nga ya contact ezali kaka plus 243 89 56 59 981 plus 243 89 56 59 981 numéro na nga ya contact ya wana donc ba problème tout ezo déranger bien la spiritualité boza la décité so bo contacter ngai boko zo ba solution na makambo nyonso to etali spiritualité. OK. Alors na bato sko bazolanda yo oyebi ke tout moli ba pasteur un maître ba pasteur ni surtout no lobi ke o première ri dixième ri so 13e ri oyebi ke opesi ba mokanda na yebi est-ce que ba pasteur pena c'est vrai que ba salela ba logo lobi wana pasteur ni na Congo onga na kobanga to pe pasteur o ko délivrer ngai azalité na kala na mana kobanga église moko o ba bengi ba panamiste ba ensemble bata William Marie Branham na kala mana kobanga bango pona utaka na enseignement na tanga ba brochine kasala ko na 7 ans na tanga na mais na yako bima na yako bima na yako tanga ba spiritualité na kenda ba makamu ba mon milio mosusu to ko fanda ba meza ba pasteur mosusu to kutana na ba ba monde invisible pour tout ça la ba voyage astral tout ça la toza ba clan ndenge na temps un tozalaki to kenda na monde astral tozalaka ba clan elongo lobani toza ba parti donc on arrive à ta IDPS bazali ba ta père de bazali za ndenge wana do ba ta to boza ba ta formation boza na formation yo za muta rose quoi oza la rose oza le muta maika oza le muta élimination boza ba parti par parti e boza la e bo kini na voyage astral bokei ba ta parti na yo kokuta na bango mais so oza muta parti te boza la pe croisement na nzela bokuta na bango. OK, sans problème yango na vie na ba pasteur belé onga na kuta na bango déjà ba voyage astral ba mususu na mona ka bango mais ena ngo ke osala délivrance ba yako lakisa ngai mona ndimela nga so ba pasteur ezala rasuti po na spiritualité pe ba leki na bango pe na connaissance té donc est-ce que ba pasteur vrai pe baza to bango tout basala komba bango so baza modèle na lobi na première rite na 7 na 13e mingi na mona na pasteur mo té so ba pasteur vrai bazali ba kozala mingi té mais na 7e té na 13e té wana na longoli bango bazati donc après première rite 7e rite donc on a passé la bien zati mais so kina ba côté mususu ba pasteur ya malamba bazali ba pasteur malamba bazali mais bazo souffrir pona nini mundimi bazo sakola bino kaka ki bino bozo mabala endenge zana boko bota boko zwambongo na tala ka bona seka kamoni na spiritualité pasteur azoyela bango sote enseignement ni nazoyela bango te moni enseignement oyo ke soki tokufi tokendaka wapi enseignement na ezali sote ekei kote mosusu soki tokufi tokendaka wapi malobela bango so makambo wana eza te bakolobela kozwa vie kozwa libala okuta na batabia pasabi te okende bapoto okosala mosala ba voyage boye ba voyage to okosala ngo oza na mokili awa te soko kufi eza ba pasteur mususu na ndenge bazana ba première rite na 13e na monde bazala kana no bloqué soka kufi ake souffre pour mon corps na bango déjà esprit na bango ezala déjà kuna. OK, na nzoto bazala kana corps bazo travailler comme so kufi kuna ezala déjà kokanga ba chaîne eza ba pasteur mususu ebele pour mon spiritualité a okina voyage ça ezali sur ba porte ba kotaka ba benga ba porte 9
ba porte nerveux non e ba tebele ba yebi ngote pour na fani na ba prêtre na zoya ba initiation bele na ba prêtre mais ba porte nerveux mutebele yebi ngote pour na nini boko bande bobandi invocation bozana kati ya la bonde to sana kana to kutenit to kujana kata secte to sambe to na maître spirituel la bu na adjoint na ye a sala ka biloko mo izaba prière mo to tanga ngo sute soki atangi yango mamo okoti na porte nerveux oketala ba pasteur ngo place basa ko kanga mawa ba mo ba ba mo basa bloqué ba yebi yango te de basa d'esprit au moins pasteur mais esprit moko boye ya bien te donc place basa la déjà bloqué yango zo mona yango bana na nzambe boluka bo sambela na ndenge moko so bozana poso boluka solution na ndenge moko ya kimia ba nkulu bazali ba opesa bino solution OK. Continue to baye na biso ko yamba soso te pe ko yoka ba pasteur bipaye na bipaye to baye to lengi bango po bozoki na boloka ba solution ba pasteur obo tokuta na bango monzi moko yanga ndaka na fani na zolo ba pe na zolo banga na pasteur moko te po pasteur moko pa linga pe na nguya za te po na za plein na spiritualité na yebi connaissance sur spiritualité makasi po ngai ko na biso za représenter rose quoi et aussi la initiation à rose ozo pe sanga loke luka fleur rose na chi ba betinga pentacle ya rose bache triangle bakosi fleur na katika to che 3 bougies na côté na kata triangle pour ani na Congo bolia ba so $1 mais est-ce que bi monnaie tourne o eleki $1 na force exacte isa na o circle nga na utoza na dernièrement $10 ba $1 na changer kia bolia ngote pour balinga batu balia ngote o ino chanson na banque ba bombe pour ezali mbongo o basela ka pratique za na pentacle élimination $1 au monde eza na pentacle ya élimination batika biso pétrole yango na temps auto auto na monte bana usoma ba $1 to ozo na pasi pour $1 ezalaki soki na coach na pratique $1 na oza na vitesse mosusu OK yango moni spiritualité zane pona bato o batangi ezati na bato o nde batangi te oya boya ko charma kelele na bini apoma poma ezane pona biso nde totangi voilà sikoyo to shiti na biso ndenge mboka ezokende bien te sur tous les plans parce que bino ba maître spirituel o ya Congo surtout au Congo central bolobani po bomona ndenge ce que mboka ezokende bien te eloko liboso ezalaka nano tozotambola nano bien te. Pourquoi? Ce qui mboka ekoti na sorcellerie, ekoti na domination moko boye ya monde invisible makambo ko marché te. Okozwa makala oyo ezali ya muye. Na makala oyo ezali muye te soko chango na moto opelisa bo olamba banzungu different olamba biloko komona moto oyo kopelisa kuna oyo kopelisa kote kozala différent. Yango zo mona ke na spiritualité ndenge toza boye makambo ya mboka bato ebele bakozana ba sexe bakoti makambo na bango moi akipe makambo mboka ezali te akobima na moto so azo déjà pouvoir ancestral ça ça déjà bato te mon maître spirituel akipe makambo mboka te mais po mboka ebonga elukana na yo moko na mutamboka obongisa mboka olongola ndeko ya na biloko ya étranger ko sango na mboka po ozolo ya na ba manger étranger zo ko sango ezana ba principe nango basalaka ozo sala ozo domine esprit na bazo ya ka mettre fois po esprit balingaka nde bato babengaka bango po soko bengi esprit te azana nzela moko ko ya te sauf muta ya ka meka biso zalaka satan le diable yemoko po satan ya ka ko meka mutu akota atina mutema ya mutu ameka ka mutu mais esprit oyo po ameka mutu c'est que il faut esprit wana azalaki ozana problème na mutu mutu afandi ba asana ba secte mo azana makamu na yemoko bo alokio omoni pe ozimba la moko attaque. OK. Voilà, tout comme na suka na ebité nini okoloba otolobité pour l'émission. Oui, eloko na koloba kaka babanga te coutume makambo ezali na kati ya coutume tozalaka na mingi ya koloba te mais musala ezali boluka bozonga na kinkulu bozo makambo pour moi c'est possible ça ba collaboration to pe ba demo obino boyebi te bosalisa ba makambo o ezali coutume bakoko na bino bazo reconnaître bino bazo solution directement sans problème. Ce qui les camusu se na ko baksa na lobi bobanga na bino te so bo contacter na coutume bo so solution na makambo surtout ba maladi bambasu ba tout est la physique mais la spirituellement na ko sala yango ko zo na traitement sans problème a to sala ki mutu mabe ozana maladie il faut pas ki yo ozana problème sexuel na zawana et faiblesse sexuelle na zali na sala ka nyonso otele spiritualité pour biso tozali na coutume tozali na nzete tokota kati na profondeur ya ba niveau ya ba 20 to yebi makambo wana. Voilà, merci
tolanda ki bongo maître kumbona nisu chef Kabula Kassé fumu Kabula Kassé tozalaki na ye tosololaki na ye concernant spiritualité balobi nde tozonga na bokoko kinkulu na biso ndenge balobi tozonga na. Alors merci Nabino Sobozaki pour qu'on a Olanda Zoui Matoko, le sénateur vie de la presse. Merci encore une fois dans mon vie, mon papa, mon encadré, Papi Gen tout le la vie. Toujours Makambo. Ya Koukouniou, moi quand elle chante de Kimbanteke, Bambote na yo, pourquoi pas na Pinocé Agostino, mon vieux. Pinocé Agostino Masousa, papa social, Bambote na yo, pourquoi pas na ONG Tabita Lisungi. Ya mama Merka Kunonga. Donc ONG moko ka ya mona mwasi eza na mondo ezo salisaka bato. Merka Kunonga, ONG Tabita Lisungi. Merci pour na onyo so sala pour na bato. Bo contacter agence JLMK Market Freight, bo contacter yango soki ngo tinda ba koli na yo awa na Congo et pourquoi pas en Afrique mobile. Donc agence c'est ça bon on a poto numéro na bango eza 06 24 022 00 63 na bandeli sur 06 24 02 00 63 bo contacter agence wana pona somo tinda ba koli babilo nyonso ekoma vraiment très bien moto détourna mwazate pour kuna pe sécurité za la makasi. Merci tout le bel vie. L'homme pris d'envoi le mal de loin. Tolier Bango. Feu!